tona sena mapata tona kati kati na bomo eloko moyo kokai na bonzambe ezalite omoni eloko wana bateyanga bon ngai na kangama na yango pe na bokola mi na yango oui ba bokola ki ngai très bien kasi nini sala ki ngai kena koma kimbangiste tilelo omoni eloko wana c'est-à-dire lingi koloba spiritualité ya papa Simon Kimbangu ezali makasi pona nini abandi ko péché ba prédicateur na ba sacrificateur ya Islam ba komi siko ko se convertir na kimbangiste c'est-à-dire et là qui si pour le que et pas bo spiritualité za makasi na côté ya kimbangiste omoni makambo ezali wana yango wana yango bandeko na biso ba musulman basala effort balinga te bakoma na ba niveau oyo wana biso tozalaki po ngai na salaki nyonso pona ko combattre na papa Simon Kimbangu pona ko bundisa papa Simon Kimbangu na sali nyonso pona ko bundisa ye pona ko combattre ye kasi na réussir yete nena Coran elobaki polele Coran surat Tauba 72e ayat ou verset elobi boy Rabbana atina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhabannar Rabbana wa la qatalana bih wa'fu 'anna wa rafi'u lana anta maulana fansurna kala mirika fili Sadaqa Allahu al-azim walhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayyidina baba Simon Kimbangu kianga na nabii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dajani bimakana hunaka ila Mkamba Yerusalemia hadha hunaka ila Islamia khurku jamii makana tamu loko na koyebsa na bande kwete base souvenir na verso wana na chapitre wana elobini Rabbana ya Rabbi tata ya Rabbukallah Nzambe azali pe azalaka pe azala voilà donc trois étapes wana les gens relaxer biso que makambo ezali minene na kati ya bokonzi ya Nzambe pe likambo ya tata Simon Kimbangu soki balingi balandela yango bien bakokende kokuta kuna ndenge nini prophète Mahomet abandaki koteya bandimi na ye Papa César olobi obunisi Simon Kimbangu na makofi na bambeli to ndenge nini papa ezali polele soki olandi kuna na Genèse chapitre 22 verset 22 ou bien na chapitre 21 verset 22 kokuta balobi Jacob abundili banda na tata Nzambe. Comment expliquer Jacob mutu abunda na Nzambe yango nde ezali mosala ngape na salaki ona bundana ki na Nzambe c'est-à-dire ngai nazali ko bundisa na tata Nzambe koyebana te omoni na Égypte ezali le 15 juin 1986 samedi na 15h nde mokolo wana na bundisa ki papa Simon Kimbangu ndenge ni Égypte abimelinga na kati na ndako. Alors ngai nazana makambo na ngai na séance oyebi ke science islamique ezali makasi o développer yango sikoyo naza homme de science. Alors à partir wana na sali séance na bengi ba djinn ni ko ba esprit o ba ko batelanga contre les dangers et tous les dangers. Alors na bengi au moins 265 esprits parce que comment na eloko ya ndengwana moto abimelo na miri ya ndako ezali tellement bizarre. Et puis mutu yango afandi na mabelete distance ya 1m10. Il y a terminé à l'école papa mutu ya ndenge wana na yebi ata histoire ete. Ndenge baloba na français l'homme sans histoire l'homme sans Dieu. Et l'homme sans Dieu également sans histoire. Ndenge ngana salaki. Mutu moko ayebi singa ete problème ya tata Simon Kimbangu na koyeba ndenge nini alata ka ndenge nini avanda ka ndenge nini atambola ka ndenge nini alia ka ndenge nini mboka na ye nini na yebete sans histoire sans Dieu. C'est pourquoi moi na bundisa ka ye kozanga koyeba ezali ndambo ya kufa ya monde omone siko yongai wana na lobiete na invokaka 265 esprits para moko na kati na ndako ba bimi na sali istikhara nango et puis na recommander ba esprit te ba bundisa ye ba kokaki ete na mokuse ngai yo na vandi na koma kimbangiste et puis pasteur Kimbangu donc naza ko lutter sikoyo contre ba oyo nyos maza ko telemela papa Simon Kimbangu sous forme sont totale na Biblia to ko tapende comme sous Paul ake ko bundisa mkolo Yesu mais ayebe ki aza ko sala makambo wana abeta maka siko posa na Yesu la kinini ake osala musala na ye mais abundisa ki mo nzoka na mkolo Yesu lobi o za ko bundisa moto to bundisa ngai siko ndenge no yebeli Simon Kimbangu kyangani oh papa wale loko ya kolobate 2003 kena soso leke papa Simon Kimbangu kyangani molimo mo centre ngai na ndimeli papa Simon Kimbangu kyangani moto ngai na mona ka ye liboso ezali de papa Simon Kimbangu koko na liputa
bon mutu na ngai naza komona ye po tango ba combat eleki omoni soki otia même appareil otia caméra awa omoni poto nazo kaka yango kaka makambo ya tembe voilà pona makambo ya Tata Simoki Mbangu totike na nzoto yango nde omoni biloko oyo nyonso eza na ntina na yango mokolo wana naza na moto na ngai type 120 naza kotambwisa yango epuis naza kotelema boye lokola tembelekaki makasi nde toza kotambola moke boye na baluka boye miso na ngai komi komona kaka Papa Simoki Mbangu pasi par là nazotambola na moto esika miso na ngai eza kokuta na liboso ifo namona ye na bakisi bo namona ye nazongisa miso namoni ye esika kaka miso na ngai eza kokende kokweya namoni ye même mokolo wana naza kotambwisa moto na zero boye na bwaki miso namoni Papa Simoki Mbangu nde natuta ya mbala moko ngai na se bu na kwe nde nazoki place na lakisaki ye ya mwana ndeko na ngai mpona Papa Simoki Mbangu kia ngai oh l'homme le plus méchant abomba manakati bon ngai nalingi na faire voir bino comment na découvrir qui est bomba na découvrir qui est comment Papa Simoki Mbangu ntango ngai nakomi nkamba Papa Simoki Mbangu kia ngai ntango nakomi nkamba Yerusalem centre na telemi ba protocole ba ye kozwa ngai totikali na Papa Simoki Mbangu à peu près de 4 mètres ngai na telemi na tuni ba protocole na ki wapi ngai me papa wana oyo koko na liputa wana na kokuta ye wapi balobi kasi yende wana avandi te tango baza kolakisa ngai ke ye wana avandi ngai naza komona lokola te ye te pamba te miso ezalaki ya kokufa nazomona ke ezali ye te bon ngai namoni ke bakosi ngai alors nabandi kosilika ke nazonga mpo nazomona mutu alati veste alati basoseti alati nini avandeli likolo na kiti epuis avandeli likolo na tapi mutu oyo okondima ye ndenge nini bandeko na ngai ata bino moko bozala na témoin na ngai kasi ngai nayaki kondima c'est pourquoi nalingi nayebisa bino bandeko na ngai boye botia tembe te bolinga mpe bofungwa miso bomona te tala nazalaka na mbuma mibale wana nakotaka na nkamba ezali mpe yango mpe ezali lokola base na ngai natie yango na poche babengi yango warka ezalaka pembe sikoyo protection ntango namoni boye balakisi ngai ye wana alobi te oyo ezali ye te po soki ezali ye na kobunga ye ndenge nini mbala moko papa afungolinga miso ntango afungolinga miso mbala liboso nalobi alingasala nini nazwi liboko na poche nasimbi na invoke na telemi kaka me makambo nyonso eza kosilaka wana nazoloba te me na telemi kaka nzolani aza koinvoke afungoli miso lisusu namona papa abandi kobaluka bongolo mweso 2 secondes azalaki ya kovanda na veste 2 secondes namoni mutu aza ya kotelema na ye atelemi namoni kaka koko mobimba bimi lipota makolongulu ye alimoi 2 secondes azongi na veste 2 secondes akomi ndenge wana 2 secondes azongi na veste 3e fois nde ayaki kokoma mpe ndenge wana moni boye naki ofukamela ye nde abeti nga na lipeka awa nsima ya kobeta nga na lipeka nga nalobi Dieu soit loué ye abandi koloba na ngai na lipeka d'accord soyez le bienvenu okozonga na Egypte lisusu eske okenda lisusu kuna okozonga lisusu kuna nga nalobi te nakozonga lisusu te alobi ok yo kozonga no lisusu te kozonga esu na Egypte te kokende mpe lisu na mangomba wana te question ezali wana motu nga namona nano ye te mbala ya liboso ndenge nini yaza kotuna ngai okozonga esu na Egypte lisusu okokende esu na mikili wana lisusu tala pasi na biso yango alors place wana esali ngai ke na découvrir Papa Simoki Mbangu kianga molimo mosantu omoni découverte na ngai asalaki ya liboso yango wana mpe ntango asimbaki ngai puissance nyonso nazalaki na yango ekei na mayo makambo nyonso esili siko babula mibale ekendeki wapi ndeko na ngai babula mibale mosusu edisparaître mosusu ntango na telemi na sentire yango ezali